Kamacheleka Tala Congo Tukula Chitiseno Congo Chitiseno Congo Lamundia Tulamumbantu Lamunzonzolo Chitiseno Congo Mumakanda Mulindiku Mumalongo Chitiseno Congo Zonzenwe Imumacheleka Merci, merci, Youth Band, merci. Merci, Youth Band. Allô, allô. Batata, maman, de qu'on apprécie, batonion, son bote au Bakolanda. Direct, y'a les longs, y'a comme on a clairé sa quoi là. Allô, bat toujours que ce que moni li sanga bandoki. Ce que moni li sanga ba vampire. Il s'engueule au belé là. Donc, tu peux s'en aller, ba ma tonde, tu peux s'en aller, ma tonde, tu peux s'en bote, kunana, luango, na dioso. Na Angola, na RDC, na Congo Brazzaville, Congo Mavula, Congo Mfwa. Awa ban, awa bandoki basuki. Ba Bernard Pongi basuki. Ba Lenkipo basuki. Les indignés 242 basuki. Roland Itu basuki. Maya Misse Bimi, Maya Misse Bimi. Maya Misse Bimi, Alain Kipo, assassin, Boza, assassin, Bobimi, si assassin, abino.
Alain Kipo, bimisika assassin na yo, bimisika assassin yo. Omi beti ma sasye pa na yo moko, yo Alain Kipo. Yo Bernard Pongio, bimina polelo, bimina poisa. Nan yo, mwana mwasi ama yele te, na vina yo. Yo mobali ya joba joba. Yo Bernard Pongi mobali ya joba joba. Nan yo mwani mwasi ama yele te. Okenda kwa infiltre sa sunge so 8%, bangba tibino. Awa siko Norba, Norba de Paris. La puissance norbatique est bâti bino et quoi ici bino par terre. Bosuki. Boku mo kosa makambo. E dim kayi. Bino nani bo moni mwasi ama yele te. Nani bo mona te. E yango yo bo yiko dekouvri mwasi ama yele. Bosuki nengo bozali wana. Bozali ako suka. Bozali ako suka. Li sange koti mo bulu bana, bana ya Kongo mfuwa Kongo mavula. Bana ya Brazzaville. Bande kwa RDC ya Congo, RDC ya Gabon. Bolanda ma solo eza grave. Ma solo eza li grave. Nde to vanda ka bato ba yebaka Facebook te eza li nini te. Bata lo kuta ba vampire. Ba sala li kita na bango. Parce que ba lingi evolution te. Ba vampire, ba cyber vampire. Bato ba bota bango deja na makundu na kati ya mabuma mama na bango lokole Jim Kayi, Roland Levin tout, Bernard Pongi. Makundu na kati ya mabuma mama na bango. Olga Musutu, Malalou Gertrude. Laurent Louise, André Rodriguez Luemba, bandoki, basa bandoki. E siko ba bimi na polele, ba bimi na poisa. Mokili mo bimba nyoso tout, e moni bango. La puissance normatique. Puissance ya Norba. Fils tonnerre. Abimisi bango nyoso tout na polele. Baba niko lila. Bandana Alain Kipo. Les indignés 242. Te na Roland Levini tout. Baba niko lila. Maya miso yako miko bima. Baba niko lila. Bosuki. Denge bo saliwana. Bo bimina polele. Bo bimina mpwasa. Bosuki. Bo moni tonnerre. Bon moni tonnerre. Oh, abinga ka tonnerre. Bon moni tonnerre ya Norba de Paris. Est-ce que bon moni tonnerre ya Norba de Paris? Ndenga ningi sibino na WhatsApp, na YouTube, na Facebook aning boningani. E yo Bernard Renard bozali esclave. Soki yo ye bakate ke bino bozala ka esclave. Bozali ba esclave. Et Jim Kayi ba bembe bazala ka ba esclave. Ba bembe belé na kata la bwenza boza ba esclave. Et ba lari nyonso tout ba teki sa pouvoir na bango et pas sasunge so. Ndenge bino bozali wana. Bojo ki vérité. Ba lari ba teki sa pouvoir na bango et pas sasunge so. Et ba bembe baza ba esclave. Ba bembe, ba kuni, ba bembe, ba zali bato, bako teksa, bato. E na kati la bwenze, tondani na ba esclave na kati kuna. Boke na kota la livre, oyo, Bertin Ngwari Pandi a komi. E moto yo azana esprit a ba esclave, e zali nani, Bernard Renard. Oya liya ka bato kuna na kati ya Toronto na kati ya Canada. Ye wana. Maintenant bon loba na ye ke Clarisse Akwala lobi ke. Soki yo za mo vre mo bali. Soki yo moto bota ka bana oyo. Baza na kati ya ndako na yo wana. Soki yo moto kota ka zemi. Ya bana yo ko bota na kati ya ndako wana. Soki ezali yo penza. Yo Bernard Pongi. Yo moto kota ka zemi. Ya bana yo baza na kati ya ndako na yo. Alo ya ka deba na Clarisse Akwala. Yo Jim Kayi, soki ezali yo moto tiaka Jemi, ya bano yo robota wana, bo yaka debana Clarisse Akwala, fasa fasa fara fara. Parce que bo lobi tro, bo salama kelele kaka na musika. E siko yo komi siko fasa fasa fara fara. Parce que bino bo zana lokuta, loko la lekipo, azana lokuta. Ba yiko boto la bango, portable, face à face, fara fara, ba yiko boto la bango portable. Ba sale loko mokote.
Et botala siko mangungu oyo alain ki pa zo sala. Botala mangungu oyo rolon levin di tout motalo puta zo sala. Ba komi ko lela. Mo jibi a passeport rolon levin di tout. Bo komi ko lela. Alors nazo répéter sous. Soki ba bana na bino bino zo bota. Ezali bino do tiara zemi. Alors bo yaka de bana Clarisse akwala. Parce que toi yebi déjà que bozaba lâche. Bino bozali ba lâche, bino ndenge bozali wana. Roland Levin et tout, Alain Kipo bozaba lâche. Et Dim Kayi, Bernard Pongi bozaba lâche. Bozaba escro, bozami yibi, bozaba ba papier mudato, bozaba lâche. Bosuki. Nani bo moni moi sur komaka ba livre té. Nani bo moni té. Et si ko bo ko yako découvrir Clarisse Akwala, qui est Clarisse Akwala? Si vous découvrez rien, et bino boko infiltrer sa songe so 8% en bati bino. Et bino boko kasa que Clarisse Akwala, oya zali à l'image de son père, a ke nuka infiltrer ke bato te. Bon, moni ba livre na komaka. Oye za ba livre o nga na komaka. E bo suki. Nani bo mona mwasi a komaka ba livre te, nani bo mona te. Ndenge bo zali wana. Nani bo mona te, mwasi oya komaka ba livre, oya saka ba recherche. Bino ne bo moni angote. Mais si ko bo komo découvrir. Bo komo découvrir Bernard Pongi, bino komo découvrir si ko qui est Clarisse Akwala. Bo komo découvrir. Na lo kuta na bino. Na mo jibi na bino. Na manipulation na bino. Na ki pervers narcissique na bino. Bo suki. Bo yo ki famille Akwala. Bo moni famille Akwala. Wala famille Akwala. À l'image ya bakwala Clarisse Akwala zali à l'image ya motomsute Clarisse Akwala zali à l'image ya bakwala et bakwala tout bazana mayele boyoki bakwala soko yoki akwala bakwala tout bazana mayele et yo Bernard Renard oyo sala 11 mois na Nicolas na kati ya buma mama na yo oyo zali ozali na esprit ya ba Bino ba bembe bo teka kabato. Bino ba bembe bo teka kabato. Bo zana lo kuta, bo zana motema mabe. E bo suki. E norba de Paris. A laksi bino, nani yazali. Angbati bino. A bandina beka mbenta bilal. A mwangisi bino nyoso. Norba de Paris a mwangisi bino nyoso tu. E tozo yebisa bino verite. Moto yako manipule bino na kati ya diaspora ezaki pare ya fai monama. Ako seba brimad, basi nyoso tu anga tanga bakombo wana. Ba malalu nyoso wana ya kamati bango nyoso tu, asali poto poto. Asali poto poto na ba malalu, ba Laurent Louise, ba fai monama nyoso tu akamati bango asali poto poto. Brimad, a manipule bino bien. Et na suka boko kunda drapo bomi kundi bino moko. Boyoki? Est-ce que boyoki? Bomi kundi bino moko. Parce que a manipule bino nyoso tout. Ba malalou j'ai trou de wana nyoso tout ba manipule bino. No a fay monama. Brimade à ciel ouvert. Bo ziangwa mounen. Et diaspora lali. Et lali siko. Et lali pongi. Et komi yembele yembele. Diaspora lo kuta ba joba ton ba joba ton bo bimina polele bo bimina poisa. Alors soki bino bo tiaka ba bino to tiaka ba zemina basi na bino wazala kata ndako bo yaka debana Clarisse Akwala bo yaka debana Clarisse Akwala bo yoki bo sala monoko na mosika. Bozo sala monoko na mosika. Alo bo yaka deba face à face fara. Parce que bozana lokuta. Yo rola Levin et tout. Ozana lokuta mo yiba ba passeport. Koma discours yo moko sala discours na yo. Motoro koma ba discours ezali Aristide mo baby si na Regis Mvumina. Koma discours sala discours. Okokate kaka lokuta. Ba photo montage o salaka. Et tala biloko Clarisse Akwala komaka. Yango yo. Ba recherche chose Clarisse Akwala salaka. Nani bo monite.
Nani bo moni basi ma yele te, nani bo moni te. Na vina bino, bino bo yebika ko suse ma kila. Bo yebika ko boma batu. Bo yebika lo kuta. Nani bo moni moto a beta ka musique lo kola. Oya zo koka ko futa ba musicien la na mbongo na yemoko, Norba de Paris. Yango zo sala bino passe. Et yo Bernard Pongi, yo ko kanisa ke Norba de Paris a reboit comme a banga okosi. Okosi. Et si ko suki. Kamata mwasi na yo anda kwa finga Clarisse akwala. Et so ki yo mouto tiara ba dzemi, so ki bana wana oye bazana kata anda ko no yo mouto tiara dzemi. Alo yaka si ko yo, face à face, fara fara na Clarisse akwala. Na deba. Bo suki boko yaka te. Parce que bo yebi force ya Clarisse akwala. Et bon, il y a une force à Norba de Paris. Bino nyo so tout. Bon, il y a une force à Norba de Paris. Fils tonnerre. A laxi bino. A laxi bino denga mo kile zalaka. Fils tonnerre. Norba de Paris. A ningi si bino. A laxi bino denga mo kile zalaka. Et bon, souki. Bon, souki denga bo zaliwana. Mon noko na bino a pamba. Bino patou bo komaka ba commentaire bo zoba ba berbère nyangi ba berbère nyanga bo komaka ba commentaire bo zoba bo moni mobali vrai mobali Norba de Paris a ningi si internet e bo suki bo zuango monene e para fay mon amako manipuler bino nyoso tout a dribler bino nyoso tout maintenant to zo pesa bino kaka vidéo moko ya refrain ma biala. Yo pesi bino kaka video moko ya Rufin Mabiala boke na koyoka. E Rufin Mabiala zali ndeko ya pare ya fay monama. A yeb sa bino verite. Me kom bo zala ki ba veugle, bo suki. Bo zala ki ba veugle, ba manipule bino vre ko manipule. Bo suki nenge bo zawana, bo zesu no ba argumente. E basi na bino ba yebi ko mi bali na biso nde ba zakaka ba joba joba. Basi na bino ba yebi ke bozala ba joba joba. Bino bozali ba joba joba. Bino ba Bernard Pongi. Baba, bino nyoso tu ba joba joba. Bozala ba joba joba. Bernard Pongi oyoki? Omoni? Est-ce que omoni ba livre? O Clarisse akwala komaka. Omoni ba livre? Tuna Joe Curtis. Akene ko lela l'école évangile selonga. Tuna Joel Curtis a kenako lela na ikole evangile solonga. Ba ngwati bino bata lokuta. Bata mojibi. Ba ngwati bino na Kongo kuna. Bo bandiko lela. Bo kwa infiltre sa sunge so wipo so ba ngwati bino. Angwana bo komi yembele yembele bo yebi sundenge ni na kosala te. Bo lokuta na bino mwani sami. Bernard Renard. Champion. Champion lokuta. E mwasi na yo a yebi siko ko yo zala ka vrena lokuta. Et Norba de Paris a bimission en polé la bimission en poisson. Na mwasi na yo ya suki rouge wana, lesbienne wana ya suki mitani wana. Olga Musutu, Olga Misutu. Atika la kosala na Nicolas Enyote. Et maintenant siko bosuki. Boyoki? Bosuki. Bosuki. Combat le couteau boko sala bosuki bosuki Bernard Pongi bino bosuki bosa isune loka olobate parce que déjà maya miso o ya link qui peut être ici que bosuki bino yonso et para ko manipuler bango et yo a link qui peut o yebi pona nini para ko bengo mikolo yonso parce que azaki na bomoyo bino bo bino les enzinye bo laksa banda kona ndako na ye. Parce que ako liya na Gabon, ako liya na Congo. Azaki na bomo, bino bo laksaba ndako na ye. Angwana, ako saki janti na bino, pona bo laksaba ndako na ye te. Alain Kipo yoki? Ako saki janti na bino, pona bo laksaba ndako na ye te. Parce que ya liya na Gabon, a liya pe na Congo. Bo zyu angwa mounene. Donc cible na bino ezali Norba de Paris. Cible na bino ezali ignorance na bino moko. Ba manipuler bino à ciel ouvert.
Ebo suki ndenge bozali wana bozali kosuka. Ebo kenda koyoka. Rufem abiala. Nazo site bino makombo. Bo kenda koyoka Rufem abiala. Azali motale kumu. Ayebi saki bino ango deja. Donc yo alen kipo. Ozali na katia aveuglement. E bino ba olaki si siko yo. Bo nyamana yo laksi ango. Bino ba bembe. Bozana katia jalousie. Bozana motema likunya, bozana motema bondoki, bozana esclave, botexana be esclave, bino bozana lokuta. E bino moto bokanga Congo. Bino moto bloka Congo. Lokola Julu a bloka pointe noire. Lokola batalopoul, bato ya ba lari, batekisa makambo na bango pa sa songe so 8%. Donc bozala kosuka. E soki omoni bandoki, e sengele obelela. Et si ko e komi combat face à face fara fara na ba débat na ba argument e bozala ngote ndenga bino tu bozali wana ba dim kayi ba beka mb nsa bilal ba elimu sompa ba lanki po bino nyoso tu bozala ko beba bosuki bino nyoso tu bino batalopoul soki bino bo yoka na ka entre bango bino. Soki bino bo yoka naka entre bino, bo sala mbongi ya elopoul. Me bo yoka naka entre bino te. Bino batalopoul, bo yoka naka même pas entre bino te. Ezalika manipulation na manipulation. Moto o ya kenda kwa infiltre Robert Poati, ezalinani Modeste Boukadia. Kaka pe motalopoul. Moto ya kenda kwa infiltre Robert Poati, Modeste Boukadia. Moto ya kenda kwa boma, Gervain Bumba, ezali nani, Gertrude Malalou, entre bino. Donc, bokoko sala mbongi, ya le poule te, bokoka te. Parce que bo zaba traître, mosana bino, ezali nini, koko se la rabatu bakambo. Moto oyo, abimi pona ko, ko se la norba de Paris makambo zanani. Kakape moulari, traître. Moto oyo, azo le bako, azo kenda ko boma norba de Paris, ezali nani, Mobembe. Oba bengi nani, Alain Kipo. Mwende, tozo tali sabino bandrani bino bozali. Tozo tali sabino bandrani bino bozali. Mangungu na bino, ki kolabo na bino, ki mojibi na bino, ba nani ba soteke ba metro, kaka bino ba Congo. Bino ba lari. Ba vre ba Congo ya boko ba zali. Ba vre ba Congo ya boko ba zali. Me bino wakuma wala kisa ke, bino wazaba Congo, bino wazaba Congo te. Ba Congo ya boko ba zali. Bino wazaba lari, wazaba esclave, bo wuta na Sudan du Sud. Bo koka kon lo ba vre ki Congo ya boko te, angwana bo sala siko ki lari na bino. Me wazaba traître. Bo wuta ba msu ba wuta na Sudan du Sud, ba msu ba wuta na Benin, ba msu ba wuta na Mali, le quoi le dit Mkaya wuta na Mali. Et yo Bernard Pongi wuta na Uganda. Ba ndeko na bino batikala kuna. Et ba nani ba ko teksa ba esclave ba kuni. Ba bembe. Bino bo sali ba traître. Et parrain a manipulé bino yon so tout. A manipulé bino yon so tout. A ciel ouvert a zon manipulé bino. Bozala ki be esclave na ye. Bino tout, bozala ki be esclave ya parrain. Parrain a fay mon âme. Bozala ki be esclave. Donc bo yon kosa ka makambwe pa batou. Bo yon luka ka makambwe pa batou msusute. Boya ka ko luka makambwe pa batu mususu te. Mi botala mitema la bino za mabe. E nani ako kena ko infiltre Norba de Paris e di mkai. Nani azo ko sa basi ya balari na kati ya ba internet beka mbetsa bilal. Mulari, esclave. E di mkai bazo manipule basi ya balari.
Eba nani bako kena ko yiba bakonga na la nuit du poule basse balari. Eba nani batiaka ba mèche ba wena mutu basse balari. Ba nani batiaka ba kelele basse balari. Ba nani bakedo bota ko go balak ba mboshi basse balari. Bozaba malanda ngombe. Tout ça la compte, tout ça va compte, c'est quoi? Tout compte. Banani bako assassiné bato na katelo poule, balari, ba ninja, ba ntilulu, bazo assassiné bato na katelo poule. Banani bazaba fossoyeur. Banani ba texte ka ba testicule à bato, lu fola en kanji Jacques. Bo suki ndenge bozali wana bozala kusuka. Mojibi kaka bino. Ko texte ba testicule ba toka kabino, ko boma ba toka kabino, ko sauter ba métro kabino, ko soana kabino, ko konse la ba to makambo kabino, sorcellerie kabino, ki vampirisme kabino. Ezali kabino. Bosuki bozali wana par terre bosuki. La puissance norbatique bo vivre ngo. E bo vivre Clarisse Akwala. Bo vivre ba livre à Clarisse Akwala. Bo souki. Na lo kouta na bino. Bo zali ba bana mama kango, bo zali ba tatate. Bo zali na ba tatate, angwana bo landa kasiko sasungeso 8%. Bo lula ka famille sasungeso. Bo lula ka bangeso. Bo lula ka ba sasu. Bino bo lula ka ba sasu. Mais Clarisse Akwala a l'image de son père. Différence angana bino angwana. Bino osana batatate. Bo boma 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 batatana bino boma mama na bino. Loka Bernard Pongi a boma tatana ye, a boma mama na ye, a lia famille na ye nyoso. E champion à l'okuta. E Roland ni tout la même chose. A kangama boumwa mama na ye. A ti mama na ye en difficulté. Pona l'okuta na ye. Mo yiba ba passeport. Après a bandigo lila. Alain Kipo. Osana l'okuta. Osana mo yibi. Ndengo zali wana zako suka. Soko sali su monoko na Bernard, na soko sali su monoko na Norbert, na Norba de Paris, omwana makambo ya kosala yo. Omwana makambo ya kosala yo. On ne touche pas. Ba ouin, wana ba ouin. Wana ba envoyé, wana ba élu. Ba touché kana ba élu te. La puissance norbatique, bo souki denga bo zali wana, bo zana charisme ya norbate. Bo zaka na kimote mama be. Ne touchez pas mes ouin, ba lo bakango. Fils tonnerre, azana kata Bible. E bo souki. Kimote mana, mote mali kunya. Mote ma bondoki. Sorcellerie à ciel ouvert. Bo lingi évolution te. Et bo yebi pe évolution te. Bino yebi ka ko tek sabato. Loka ba koko na bino de, ba ancêtre na bino ko tek sabato. Et bino bo zana venin wana. Venin lo kuta mo yibi. Ya escroquerie. Ya manipulation. Pervers narcissique ba antisociaux. Loka moto ba bengi Isidore ya tonga. Oya ko tika la jamais ko za la porte parole à mokoko. Et mokoko siko azali wapi. Ba ta lo kuta. Tambola na mokili oso sola batalo kuta. Tambola na mokili o mwona ba vampire, ba cyber vampire. Loko la Wilfried Onyami. Bandoki. Boyoki. Soki bano bino wazo bote na kata vandako wane zali bino ototiaki ba zemi. Boyaka debana Clarisse Akwala. Paske bo sali monoko tro. Et bino nyo sobo landaka Bernard Pongi, Roland Levin et tout, Isidore Yatonga. Bon yeb sabango que Clarisse Akwala lobi ko bo kenda debanaye face à face fara fara. Sobo za vrai mibali. Soki bino bozali vrai mibali Clarisse Akwala lobi bo yaka debanaye. Parce que bozana lo kuta bozana mojibi. Loko a mwa soba bengi nani? Karina Itula, Perez. Bate ba souki ba mèche ya mutu. A vampire ya basi. O souki nenga bozali wana.
qui combattent abou ya bu zoba zoba ouais ça t'as une vision mon côté bah manipuler bino brim bah sali bino brimade et bu souki n'engo bu saliwan